base na pesi mbote na ba internaute nyonso sika bozwami po soto komi lelo ezaka nzambe de ba yemba ka banzembo kolala kola mukazaka habitude te ezangolu ya nzambe lelo tozala retrouver parmi les vivants. Merci nzambe na bomoy pe nzamba batela biso mboka yango to ko beta masolo mboka pona ba internaute ba yeba makaboni ne ko lekana mboka actualité ya liloyo yango to ko beta ok mwana mboka to koti maman na likam to moni mokonza mboka auti ko nommer ba jija 3 juges pourquoi to yiki ka ba kombo ezala ki liboso to ebité mekano ko limbola bana mboka bazolanda. Oui, ordonnance présidentielle et Siliko Bima, hein, et Siliko Bima, président de la République a nommé 3 juges qui ont complété l'équipe na Bangouana. D'ailleurs, l'Assemblée nationale a remplacé pour Batinda pour l'Assemblée nationale. Singatinda Mutumoko, président Yemoko Sengela pour Mutumoko, le Conseil supérieur de la magistrature Sengela Batinda Mutumoko. Siko Batingi, ndesiko président a sali ordonnance kaka lelo ba kombo na bango ba internet ba koyo kapé sika nyoso bozwami oyo ba déjà ba kombo ya mutu liboso juge liboso zande yuma bahati boko mitula bahati est-ce que ndeko bahati to yebite ce que ndeko bahati mais ba lubika ke juge liboso zande yuma bahati juge ami ba les zande Sylvain Lumu Mbaya Sylvain Lumu Mbaya juge ami satunde Manja Bondia Dieudonné Manja Bondia Dieudonné des juges amis parmi ça tout les locaux le 15 mercredi le 15 juin 2022 de Basiliko nommé ordonnance Tangami na RTNC pe kaka lelo yo ndenge ba information tozana ngo en possession les locaux pe ba prêter serment kuna na kati ya Assemblée nationale na Sénat ba ko savana lelo en congrès pona ba investir bango. Mais ba jiji na ba zande mona ba jiji ba uti ko tika biso te mona mboka. En tout cas, je crois avant ba ko tabaye ba ko prêter serment ba la pakandai. Donc to to senga bango bo sala lokola buzoba ya obalekité. Bo sala musala afin que mboka parce que mboka tombwa makana justice malam. Bible mutalobi yango. Une bonne justice élève une nation. Ceux qui justice za mabe mboka ko kundama. Mboka ba ko respecter ngo pe ceux qui justice za malamu ezali. Alors bino to ko tindaka boke ndiko sala pona ba intérêt partisan te na ba intérêt ya bato moko batinda bino te. Mais sala pona intérêt ya mboka. Donc yango tozo yebisa bango je crois il y aura un changement bango bazana expérience na makambo eleki bako yokisa mboka sonité bako sala mosala malamu lelo nde bazo ko investir bango lelo kaka lelo nomination na bango tanga RTNC kaka lelo pe bazo ko investir bango bako la pandai kaka lelo na kati ya congrès. Ok mwana mboka tozo ke ne petit à petit to moni ba 123 ba récupérer Bundangana to ebité ba côté la kinzela nini metana ko limbola bana mboka bien o bazolanda. Ba internaute na zebisa bino makambo ekoleka na mboka na biso ya de fois eko Suisse mitu pe ko betisa batu mitu to yebi que banguna lokola ba 123 baza groupe armé FARDC na biso abengana bango na Rutshuru abengani bango na Nyiragongo même ikono kaka susu ndenge bazui renfort ya 500 militaires commando ndenge FARDC afunda kilikambango to le blek ngutu la fois passé alors bae ko zwa sus bae ko récupérer sus Runyoni na Chanzu siki Chanzu babenga kango bae ko récupérer bamboka wana esika ba base na bango ba FARDC bazwa kango mais bango ba Yesu ko benga na bango pona ni tango ba FARDC ba benga na bango le batindika bango libanda ya frontière batiki bango ya bamboka wana ndi ba yaki po bazwa ki renfort alors bango revendication na bango lokola gouvernement à côté la kangote biso to déclarer que on ne peut pas dialoguer avec les rebelles, on ne peut pas dialoguer avec un pays qui soutient la rébellion. Bazaba terroriste auto déclaré, donc on ne peut pas dialoguer avec les terroristes ni le pays qui soutient le terrorisme. Alors bango ba tombo ki susu bazui renfort mususu na nzela ya Uganda. Uganda tuzana kana bango frontière na biso donc directement Bunagana wana soko leki Bunagana nde okoti na yo Uganda mais ba M23 o ba yeko récupérer Bunagana ba uti na nzela Uganda to yebike kala mingi te Uganda basala na beta ke on la fois passé Uganda ndenge basala boyoka ni na Rwanda et pourtant que boyoka ni tozala kana ngona Uganda ndenge ni yoke ndiko sala boyoka ni na ennemi
na lobela qui on a bien mission passé jamais et qu'on ça la matin là on a déjà louche tina lobaki même air Uganda wana to komi kozwa oh eyaka ko memaka batu neto boya ki air Rwanda soko zo air Uganda na lobaki déjà que ça bien té et puis ba koro to sali que non ba militaire ba uta Uganda ba ya ko bundisa ba ADF musala simo ko ki musala pe ba no mona tena lobi non oye komi doute lokola mandala bango s'il fallait ba kende mais to yoka kaka brisque mo ba baki sous 2 mois tu connais 1 mois kaka déjà oyo to yoka déjà que non ba Rwandais on va soutenir ka M23 ba koti na nzela ya Uganda. Or déjà Rwanda basala accord militaire na Uganda, Rwanda tina déjà ba militaire na ye oh ba ye ko landa formation na Uganda. Basala ka déjà kuna. Sikoto ka oh non M23 azui renfort ya 500 militaires. Ba uti wapi? Ba kotre kaka wana. C'est que Uganda a commis azaso ennemi na bisoté. Uganda a commis ennemi na biso. Comme nous déclarons que tous les pays qui soutiennent le terrorisme de M23 ba pays wana to ko dialoguer na bango te pe to ko déclarer ba ennemi nenge to déclarer que Rwanda ennemi na biso parce qu'il soutient le terrorisme alors Uganda pe o to yokani to ko bengana ba def et comme lango au côté na sima ya Rwanda a piégé biso hein si on n'est pas papa mokonzi oyo azwaki ba Uganda asinyaki na bango o boya ko bengana mutema moko pona ko loka ki mema na S nzoka ba Uganda ba tielaki papa mokonzi piège tala piège la bango sikoyo ezui piège la bango sikoyo ba Rwanda ba koti na bango parce que moi na Museveni aza parenté na kanoko na ye Kagame noko na ye est-ce que bango ba koboyana ba ko sala relation na bango directement tant que to monique bango ba sali boyokani entre Rwanda na Uganda directement to casser déjà relation wana yango er moko na ko mona kano gouvernement oyo est-ce qu'il y a des fois yo moko pe gouvernement zwa ka pe er moko DG en tout cas bana ba congolais ba ko analyser kama kambu nyotse ko le kana kati ya Congo pourquoi bisonde to ko mona nanu makambo ke no fallait ba kata relation tango mona kike Uganda ba kesa la boyoka na Rwanda fallait déjà ko kata relation bisonde to ko mona kango bongo ba ko bazaka na mapinga o bazaka na gouvernement mona kango te donc biso foto yibisa ka bango makambo donc makambo za na kati ya Bunagana ça na maboko ya ba Rwanda sikoyo M23 ba sali gouvernement na bango déjà ndé bazawana mama moko azalaki na kata mboka na tango moko ezaki na contrôle na FARDC mama na bando ko pesa ba rapport na ba M23 lelo mama wana bazuye ba commissaire secrétaire général ya douane donc ba foutie ba panzi radio moko ezalaki wana ba panzi ba boutique ba sali ba sabotage ba sali ba pillage population ezoko sepelaté donc ba traumatiser ba population ndambo ba kimaki na bango mais ndambo batikaki kuna mais ba mama ba moni affaire papa militaire wana ba déranger quiétude ya ba mama ba musu ba kimaki bazolo ba bazobenga bango boya ba M23 bazobenga ba habita wana boya ba libi jamais tokoyate madame to vanda ka koto makambo sali bato bazakuna biso toya donc ce monde vraiment que quelle sorte de gens oyo bazana raisonnement te o basa ba lokola bangulu o basa se comporter lokola ba nyama alo bato ba ya ko kota na kati ya gouvernement na biso Rwanda uzinzela ya kokotela na kati ya RDC à partir ya Uganda donc Rwanda na Uganda basili boyokani yango président Burundi papa journaliste président Burundi a lobby mbuka Congo na plus de 150 millions d'habitants Rwanda ya muke mais ba M23 baza muke bazo kubundisa RDC mais bazo ko faire trembler RDC ba jeune na bango baza 80% ya population ya RDC mais ba jeune ngo balingi kaka ko bida ko bina kaka na babar ko kende ko mela ba masanga bibia bizeti donc ba distraction oliba mi pesaka pona ko kende ko kota la kata armée babundi na mboka na bango ba jeune ya ba congolais balingi biyenga balingi ko bina balingi ba muziki donc bazo bateke mboka zo kende ceux qui bat bazo bunda pe pona mboka na bango ka bazo sala le côté siku banani ba sala la bino loko président Burundi a bendi matoy et pour na goma ba komi mobiliser ba yoki message wana ba limité président Burundi a na raison mais moi na mboka tuzo ki mettre ça petit oui après ko botu ya bino Bunagana et à ça chef de l'état ezani c'est ça lobby marche bezalaki awa na ba mouvement citoyen on a pour réclamer que couper la relation diplomatique na Uganda na Rwanda pe na Uganda mais banda kala ba marche ezali ko ezo sala mana Congo banda ya kusenga kaka karega akende officiellement ya biso pe to zoye azonga awa to relation diplomatique katana mais gouvernement ça que côté
Donc pour nous, à Kangini Mounoko, vraiment, il y a un bateau qui a analyse. Mais qui est ce gouvernement? Hein? C'est quoi, ndenge bazo nanwana lobby ndete mona ki renfort kendaki président Fachi lobi non pour le gouvernement eux ba sala ke loko te batika la makamino sur président Fachi président Fachi yemu takoma ministre de défense yemu takoma chef d'état major yemu takoma nyonso donc etika naka mokeka na ye akende obunda donc batika le makamino donc ce que mali boulou za wana Fachi ko mona po bakunda libulu donc ndé président alobi non Fonatinda atina ki renfort wita kisasa et kiti na Goma lelo baza déterminé baza na opération récupérer Bunagana lelo auto zali le 15 mercredi le 15 juin opération ezaba faire c'est bien déterminé récupérer Bunagana c'est beaucoup récupérer ngo manamboka to ko récupérer yango ba bandela ki déjà côté ba Tchanzu côté ba Runini déjà qu'on a ko récupérer ba beta ki déjà wana siko tikali bango ville commerciale tikali vraiment oyo ba vandi si gouvernement na bango ba M23 yango lelo opération ezali baza déjà porte baza déjà la porte ya nani mboka wana commercial wana donc il faut bakota ba récupérer yango parce que wana mukonzi toyoki sesoni Uganda uzala na sima ya M23 Uganda vraiment oyoki si président na biso soni ba komi ko lo ba président azane complice yemoko alingaki na ye tala makambo bakomi ko loba en tout cas président de la république faut obimisa ki mobali pomboka wana Bunagana ezonga na maboka FARDC sinon biso tokozala so na maloba tela ba balabala bakoloba ki boza complice donc to sengi président yepo ko président pas déterminé ya ko récupérer mboka wana parce que courage o ba FARDC bazui nango lelo renfort bazui baza déjà déterminé que président pesi bango metindo boke récupérer yango vous avez des primes. OK to moni marche zo sala na Goma to moni marche ça manakin pona kobimisa kozongisa ambassadeur ya Rwanda na ambassadeur ya Uganda to ebité bakozonga to te mekano limbo la bana mboka bien yango wana toko yebisaka gouvernement awasala lokola sourd d'oreille à la population congolaise mais na ko yebisaka gouvernement na ko yebisaka onyoso bazwaka ba décision pona ko kata likamba liboyeke mboka ekata relation diplomatique na mboka mususu mutu mboka benga ngake soki ezalaki na mboka mususu iyo Rwanda aye to lobby que ye aza ko soutenir groupe terroriste azo boma biso azo contre biso mais to zanna noti le na ba relation diplomatique na Rwanda ça se voit que il y a quelque chose qui est en dessous. Alors pour le gouvernement bon batika ko kanisela bino ke boza ba complice bino ba gouvernement bon batika ko kanisela bino ke boza complice boyoka bato ba osala ba marche boyoka ka peuple té soko boyoka ka ba M23 mais biso to za la protection to mabele ne ka yango to za lango to ça mboka mibale te gouvernement bon mon biso bato moko ya batina te on a qu'un seul pays la RDC bino bozala ba mboka 4 5 pe bozala ba avion ke makambo ko bokokima donc nous tous le pour Rwanda nano aye baké ba congolais ba siliki couper relation diplomatique ça demande quoi en tout cas ngoma na na ko silika biloka boy ça demande quoi combien de fois to tamboule combien de fois lelo na Kivu ba tamboula lelo to zali na Goma ba keti kota frontière sous ba kota kana Rwanda pona kaka baza me content ba soutenir FARDC ba puis bazo le baké en tout cas makambo yo récupérer nani Bunagana baza condamné agression rwandaise na kata mboka na biso biloko na nyonso bazo senga yango tinda ka bango ba ke no mataka photo ya Poutine boye pour toujours les Américains bazo sele le côté bazo pour biso te toka kaka déclaration ya ambassadeur ya Amérique le non le Rwanda vraiment nous confirmons que le Rwanda soutient les M23 après le sénateur américain ou za na kata commission ya makambo affaires étrangères yepe alobaki que le Rwanda soutient les M23 mais c'est quoi on bossali déclaration à les amis. Mais il faut que le Conseil de sécurité vende en urgence. Congo, nous sommes agressés. C'est comme la RDC a agressé le Rwanda. Non, gouvernement, bako senga kabilo kaboye soke yé atana Gabon, soke atana Filicide, moka kaka moka zo bundisa yo. Directement on coupe les relations diplomatiques. Pour ce jour évidemment na moka c'est comme si gouvernement la biso ezana sima guerre wana. Ah le loko tenga pe nazo condamner en tout cas nazo condamner pour batu bako kufa kakuna. Rwanda to lobaki ko oui, yondo zo soutenir ba M23 to ko dialoguer na yote. Si ko yoto sala nini? Est-ce que ambassadeur na bango azaka ko officiellement na to sala déclaration te. Ya ba biso pe azana kuna na to sala déclaration officielle te. Oyo ba Burundi ba pesinzela pa M23 ba Uganda. Hein? So ba mboka muso de nesi ba bimisi bango nyosala bo bima bolo bokende.
yango vraiment na ko se plater gouvernement bizali wana nga mona manianga na ko se plater ba Congo ne sont pas ko se plater nga la communicateur de Congo en tout cas dans la kanda gouvernement ne parle pas mais ouais pourquoi ça gouvernement protéger la population déclarer des choses aux populations zolinga ceux qui bolingi population ba analyse basé belé la population ba ko kanisa biso to le kana bala bala bisika to tambla bala mona manianga boni gouvernement bilo za complice président bilo za complice si kongana li ko yoka biloko na te yango na zolinga bolongwa na basuku bolongwa na ba chambre bobima boloba parler qu'est-ce qui se passe président Folaba Mobutu Takozaki moi les camarades tout ça aye alobé la télévision alors moi j'interpelle le gouvernement batu ba ko loba ke belé ba balabala biso to vivaka na balabala na ba cité ba kiso belé to ko yambaka le gouvernement je ne sais pas dans votre gouvernement est-ce que ça ba ils ont comme ba rwandais ou bien le gouvernement et ou comme ba congolais de père et de mère yango ce qui net on ne peut pas enlever l'équipe qui gagne mais l'équipe qui ne gagne pas on doit enlever l'équipe qui ne gagne pas est-ce que le ministre de défense ça sert à rien le chef d'état-major pour l'enlever ça demande quoi qui camaraderie l'équipe du gouvernement peuple congolais a kotomboka ngala yoki non bato batambola ki lobi ba lobi président Fati Beton papa na ngai ba yebisaki yo na memo na ba na yokaki ne ba lobaki ke bima na kati ya mitisme loba peuple congolais yoka makam président bango lobi soki o lobi ka ke ba rwandais bisika nyo so luka bango allez bosala bango boye yo président mutolobi pour ça na kanda c'est que ndazolo baté boye pa ayebi guerre wana mwana mboka yango wana bato batambola ki lobi ba mouvement citoyen ba lobaki président bima na mitisme donc bima loba kotika la suku te okanga munoko toza président toza la kaka na yo tout le monde de père et de mère bango nous musu net basala ka lokote confiance biso suku ezakaka na mukonza mboka alors le président Luka Obima na détendre que loba biso ba peuple congolais toza lokola délaissé toza lokola sans protection toza kaka boye bato ba oboma basala le côté gouvernement tel le côté donc déclaration bamboka mususu kazoyoka mais mboka na biso fait quoi alors mboka na biso ezala posa gouvernement déclarer que yo Rwanda l'ambassadeur kende relation diplomatique et katane to ça la posa to yoka na nzela ya gouvernement que ndenge zaboye Uganda to silani na yo bimisa bato na yo kende ale to s'engager na guerre alors ba groupe union sa ba résistance ba groupe de résistance o ezakuna ezala ba congolais penza basala ba groupe la bango moko boye ba bengo ba groupe de résistance mai ale président abengisa bango balobi biso moko to ko bunda to ko zwa Rwanda Kagame to ko kangaye bengisa ba renforcer bango ni boso ko kate bo kangande ni baso récupérer ka ba biloko na bino mwana mboka bango balobi FARDC zo ko kate siko ba groupe de résistance wana o ba bundela kambe ba belela bango balobi biso to ko sangana président kaka aya to solola atiki pena no armée te biso kaka nano to kende to ko kanga Kagame to yelié peut-être ko bomela la mission nayi bango balobaki bongo siko tout mécanisme ba groupe ya ba congolais de père et de mère ba rebelle mais batu na biso penza basala ba groupe na bango ya résistance pe basala conduit na ba moi ba colonel pe moi ba gradé pe ba sala ko na ba groupe de yango même bitako na bilobi ke to bengisa ba groupe wana ba solo na fati na gouvernement ba pesa bango makoki ba kende nano ko bundisa ba rebelle na ba lobi to za capable faire de ces complicité za na kata faire de ces yango ko to perdre de bataille ko na bugana Ghana pour fallait pas score renfort na sima mais renfort na sima yete nous faut tin renfort atindité renfort a devient on a bouteille allez siko bato ba komi coincé ba kimili na Uganda pour ba komaki déjà entre l'enclime et le marteau donc vous avez biloko ba sala kamana donc vraiment gouvernement na biso FARDC il faut voir les londe que tozabo mutako kamba kitona mutako kamba nani magamba base militaire bandundu la bisikalo na kota koli partout ba natira s et ça kaka na batuchi pour les enlever qu'est-ce qu'il faut est-ce qu'il faut tracteur pour topico la bango mais c'est notre pays nous sommes combattus mboso alobaki yango nous devons combattre l'ennemi de l'extérieur mais aussi combattre l'ennemi de l'intérieur papa musi bikolo tout à makambo pour la nini bato ba ko yokate tout ce qu'on a non armée tout yokisa masonité bato ba ko lobaka ke président Félix aza complice na ba guerre na pour na biloko na papa ko na ni te solo baté ni te non c'est pas bien mais bato ba sa déclaration na eti siko ya zo le belo te mwana mboka ngana be président Fati aza la souci ko bongisa mais esika moko nde makambo na zo wutia et pas Fati souci na yezalaka mboka oyebonga mboka yuza kimia yango salaka ba relation ba mboka nyeso to kangame nango mais
na kati ya ba cabinet na kati ya ba pembeni na kati ya ki camaraderie ezo sala nde mabe président Fachi ozaka yo moko tote elika to taliba noko na yote to taliba bokilote yo moko atototela elikia batela ba congolais bunda pona ba congolais nzamba ko pambola yo parce que ndenge balobaki pa ya Madosha lobaki pa Esther na Bible soki lisungi ya Israël ekuute pa na yote ekuuta côté mosusu alors Esther amona que non naza concerné bande ko nanga balimba kufa alors toke prière alors na côté likambango malgré za mokolo nanga te malgré na zala makoki te la côté mais malgré la loi j'entrerai président Fachi Beton peut-être Dieu vous a élevé pour de telles circonstances que tant ba congolais ba kozala menacer yo na niveau na ozali au côté lema pour bundela bana Congo ça c'est la Bible. Et quand Esther l'a fait dans la Bible, la victoire est en train. Ban Israël makame baluka, bangona o balinga ke ba boma Israël, bangonde besiko ba bomama. Donc j'interpelle aussi mon président Papa Fachi. Olongola makame nyonso ba résoudre kapona yo, kota bitumba yo, loba. Ndenge Papa Laurent Désiré Kabila balo ba que prenez-vous en charge. Nous voulons aussi que vous soyez comme un tel président. Parlez mon président, on en a besoin dans de telles situations. Tozozola oloba oloba sinon ekokoma na tango moko boye bato bako devie maloba soki bamoni ozoloba kaka te bakoloba nini ah c'est que ça complice c'est que ça boye donc ngana lingi te na tokoma wana ngana tiela ka confiance makasi alors bundela mboka vous êtes là Dieu vous a placé là-bas pour un but qu'un jour ozala mutu oko kobatela pongoyo parce que ça Congo ya ilaka bato nyonso bazwa koyiba bato bazwa kosakanela mais nzamba telemission na kata Congo quel que soit ba moyen nyonso oye nzamba telemission pour na kubundela Congo omi mona leader nabi ke bamboka ba paye belé ba kangyo neti na kati ya liboke moko boy ba kangyo antenai mo sala boy zate na États-Unis ba sala kola mbele ba tu mi balé aye boy na Rwanda et derrière les M23 nzoka Grande-Bretagne akotinda ka batu ba réfugiés ba kende na Rwanda pour Rwanda azo bango kotsa bango ba M23 les londe balinga ba ya premier lot bezaki lobby ma di premier lot elinge kende ya ba émigré mais grâce que nani ya ba droit de l'homme ba ONG wana ba telemeli yango ba bi non avion que kende te pe kenda kité ba mangle wana bango de baza pour guerre wana baza pour Kagame mwana bitinda ya banglais alors anglais baza eloko moko na États-Unis yo kasi makambo anglais zo sala États-Unis ayo bango te asaka ndenge moko eloko moko pa ezo biso kanda to kamba Rwanda bele baza awa biso tsamba vyo ko kimela te bango soki makambo yindi aba ko kima bakei gouvernement de bozawana soki yindi abiyo boko ngene boko kima mbangu boza bambo la bino mais biso mboka la biso ka yango botika ko saka na biso guerre zo toka kuna bolo ba makambo bota kimia pa ya peuple congolais ngamona mananga na ko sili kama kasi tilelo karega azuna mukanda te pona ko bakene dai tilelo relation ezaka nanu na Uganda. Non, ce n'est pas normal. Il faut qu'on coupe les relations, qu'on y ait la population, qu'on ait la gomme, les gens qui tambola. Tout qu'on expose la population qui a été, or le gouvernement de dire merci pour la renfort de quelqu'un. Alors, Timo Corona, qui a vraiment que Boulagana est récupéré dans la phare de ce, n'est le mélange qu'on fait. Le thème, on l'a mboka. Les autres qui basent kuna, président Félix Satinda qui renfort kuna, les autres basent déterminé. Alors, on a la cause de Sengo, Tina Koyoka, en tout cas, Boulagana récupéré. Jowana nakoya na mulangela nga ya vitalo pona melaka masanga makasi wana te beblo na melaka ngote na melaka kama vitalo na nakoya awa na melaka vitalo na pesa disco na pesa mapambo nzamba pambo la président Félix nzamba sala bo nzamba pambo la bo mais lelo na rakanda au gouvernement ko lobata ko yoka kama kama population ko lobaka te Paul Kagame za na raison nda lobaki Rwanda za muke mais na bitumba boye RDC boko kate yango komo sala mama na mboka soko moni mwana soso avimbi na nzungu mama na ye azana se Rwanda ezanango yete mutazana se Grande-Bretagne mutazana se ba États-Unis ba to mbelia minu mibale bola kisake réellement boza sima na RDC partenaire privilégié bola kisango botina biso ba mabinga botina biso ba minduki botina biso ba avion biso toza makoka koza avion toke bombarder bang rebelle asa l'avion biso toza makoka koza avion nde toke bombarder bang mais avion ezate ba to MONUSCO ba ko sala pe bango moko ndenge moko lelo muta MONUSCO papa moko boy na MONUSCO ba ko benga kasoki net comment tu dis wapi Harvey muta MONUSCO
ya zolo bakeo ba congolais bazo kanisela ke Uganda mutapese ki nzela pona ba M23 bakota biso to moni yango te biso to yoki yango te tala papa Harvey suka kana MONUSCO na yo opesa ba congolais kanda lieutenant colonel Harvey makambo ya kopesa témoignage ya kolobela ba Uganda oza porte parole ba Uganda te yo yebi batwana nzela kaka mok oyo ba M23 bakokotela ezaka oyo ekabola kabiso entre Uganda na RDC nzela ka ya Bunagana siko yo Harvey okolobaka ke na biso to monite biso to nani atie yo communicateur to porte parole ya Uganda en tout cas papa MONUSCO makamazana kanango donc to condamner makambo na ye to boy biloko wana mbapa mboso alobaki ba o nyonso bazana ba groupe armé ba député ba kotina makama groupe armé ba soutela kama groupe armé ba sa ba kono ya ba groupe armé ba ko kanga bango sikoyo ba kozala arrêté to koti mama makamba mboso ba député ngonde banani o ba yebike bazana sima ya guerre o ezo salama sina yebisa yo déjà na kata parlement des députés balingaki babunda kuna moko waye non ndenge zawana il y a un frère ici qui est un député mais qui est en train de recruter les enfants et les enfants Tutsi afin que baya ko bundisa biso baya ko boto na biso biloko na biso député wana Tutsi wana ayoki accusation yepe atelemi na kata parlement assemblée nationale biso mboso akokamba yepe atelemi non ezande ngaite bangonde ba utu ba ko salaka organisation ba ko boto la richesse na biso esika tolielaka binonde banani ba utu bafunda ki liboso nani Tutsi na kati ya parlement Tutsi moko utu moko ba ko sala ba change de parole ye aye azoya ka pona ko biloko na biso na période wana oyo ba Kodeko na Zaire bandonganaka batu bakufaka kuto président azwaki kanda pona ko lobake ou bien toza incapable ya ko longa bato ou bien complicité ezali donc la période wana il y a des Rwandais papa mboso ayibi bango bien papa ntingi pulula nga beta moko kiti mais bakangie mais Rwanda faut ko beta kiti na kata assemblée nationale mais bakangie non tika kaka zo banga bango babanga ka bango parce que moko il paraît asala mbongo belé ye soki ngo fungola kamonoko abomio ba yebisa ki papa ntingi pulula bongo keba yo banga te mutu na zaka dangereux yamone gouvernement mo ba loba te pour ba yebi ba na kati kuna bata dangereux bazali pour so ba lobby ba vandela bango biso na peuple congolais tozo soutenir ce papa mboso kanga bango nyonso pe biso ba population to saboye to ko se prendre en charge comme papa Laurent Désiré Kabila lokola bango bako bomaka biso kuna biska nyonso to ko mona Rwandais il faut d'activer il faut ko luka il faut servir sa renseignement kende ko funda biso moko siko to ko se prendre en charge sika to kuti Rwandais alors to kanye soki to ko tuma pe to tungu na kutu ba bomi général moko kuna na ba M23 bomi général mais bino bokangi ba général na bango abotiki bango mwana mbuka wana nde eza ba méthode ya banga kaka bango ya coopération to ko banga su bango te makamba sali siko bino bozo banga oboma bango pourquoi to bazwaki pe Rwanda moko kuna na Kisangani bazuye po biso tozana mo respect ba critique na pas ba police et pas la police comme ça même bango bisika ba ko sambisela bango mais to ko mona keke no ba j'ai za trop to changer méthode sikoyo même ba to goma balobaki yango en tout cas sur le sol congolais au Caire rwandais nde tozoke na opération wana sur le sol congolais au Caire rwandais baza plein ba service ya l'été ezali pour ba koma ba service ya renseignement pour ba koma na ba maison wana nyonso réseaux sociaux zolo banango ba information zolo kana réseaux sociaux bisika nyonso ba maison na batu bazali tozotambusa ngo afin que pour qu'on ça service na biso ya renseignement bazwa bandako wana bakende kuluka na bandako wana pour so biso to kangi directement to ko se faire justice ko tumba to nyonso to kolika ko sala parce que non c'est trop il faut vraiment Rwanda ayeba ke biso to zabana na yeto to zape basi na yeto alinga yeba biso babele po Grande-Bretagne azana sima kuna ngeba nganga nzambe ya Grande-Bretagne ba lobby makambu Paul Kagame la politique de Paul Kagame est immorale. Paul Kagame est en train de pratiquer une injustice, une politique immorale. Qu'on soit comme réfugié, qu'on a côté Kakuna, il y a azala mabele pensate, mais azala politique moko aketika bwana mboka mso Grande-Bretagne akoye bakango ya solo. Akomi kosoma mabele na bamboka nyonso Kagame na RDC pour na ba nyonso wana azo bango na compte na ye babundisa RDC afin que yazwa mboka ekosimba te. Mboko ezana ilaka na nzambe. Mboka oyo ya Kagame te na lakele Kagame. Yo likozo mabele oyo mukolo bakela mabele oyo zalaka mukolo bakabola ka mabele na 1885 oyo zalaka lelo ko boto lango
eza richesse na biso eza héritage na biso ono sa kotelema akoboto na biso mabele oyo Kagame o mabele ya bato ya RDC pe kotika la RDC ata ete bakoleka na nzela sima ya M23 bayiba biso mabele na lakeli bango nom de Jésus-Christ o bakoluka na biso ezongela bango bato bazonga biso tokufaka ezongela bango liwa ezongela bango ta kombo na Yesu wala musala nzamu takoloba guerre kozonga kuna kaka na kuna ekozonga kuna na Rwanda na lakeli o Kagame okoni okola Congolais jusqu'à on tangisa biso makila jusqu'à quand pardon naza na kanda na yo Kagame kanda na yo Kagame on peut Museveni fils on s'est rencontré na chef voilà pourquoi tala susu a ventiler mususu wana mwana Museveni a pesi nzela pa ya ba noko na ye bakotsa basoda a noko ni Kagame alo tango siko biso to bandi ko bimisa ngona mpwasa akomo akuta na president Fachi azana makambo ya kokuta na ya kosolola na ye parce que azana batu na ye alobi azana batu na présidence o balinganaka o bayoka na basololaka a partir ya bango nde bakokuta na president Fachi ayebisa makambo na koyebisa ye oh president Fachi azobenga déjà que meilleur président de la RDC na sana makambo na koyebisa yo bona ba M23 wana bo solola na bango nde makambo zoyela ba solola na M23 ayoka ba revendication na bango donc a encourager dialogue entre papa Fachi na ba M23 donc azo encourager même makambo ni bango bazalango bakota na kati ya gouvernement bakota na kati ya armée qui voana ekoma lokola to sala kana une année bango ba diriger une année biso to diriger ekosimba te ba Rwandais bakoma na gouvernement lelo ko to bazawana to linga balongwa tozo soba Rwanda mususu jamais toko dialoguer te tokende kala nzela bitumba sili soki bakoya kozonga na nzela bitumba bazwa mais bakokoka pete po lelo armée na biso eza déterminé balobi opération récupérer Bunagana. OK mwana moka babi TV tango comme na situation na biso malobano ezani pe numéro de téléphone oui malobano ezali encouragement la présidente de la République ko tinda ki grand fort pour la opération ba militaire pour baza activer baza vraiment na kati ya Lendi sama pour la renfort utindele kibango lelo marche ko sala makuna na kati ya Kivu pour na ko soutenir FARDC pe pour na ko condamner invasion rwandaise na kati ya mboka na biso lelo ko na nyo ko sepela kanango mais président de la République ozala ba dongoli biso pembeni na kati ya gouvernement ba dongoli biso bazana kati ya armée ba ko sala ka koteka ka ba plan na biso bazanan alors opération wana e bandaki na kati ya armée ya ko lungola ba payano sala bisika ya likolo ya kotiaka bana mboka esa malamu mais activer yango na kati ya Assemblée nationale ne ba bandi opération et ils ont vraiment activé bakanga et que pesa vraiment le coup na mokonza mboka na biso papa Fachi Beton bato bakotambola couper relation yo kakano base yo kila bana Congo po yo kande tozana yo mwana mboka tozotela elika nzamba telemisi kuna na nzela na yo na ba situation bo itango kolela kamboka na biso yo kozala pona biso solution luki na biso protection ndenge yo kozala ka protection ya nzambe biso pe toza protection nzambe mais biso pe mboka na biso ba soldat ba militaire ba protéger biso intégrité na biso ba ko sakana lango te bato balobi ebele la yo za complice yo moto pesi nzela pa ba Uganda bakota nzoka ne bango basalaki piège pour na bazo biso na kata piège pe lelo bakoma ko considérer biso lokola toza complice yango papa mokonzi zwaki mobali andengo renforcer ki ba FARDC renfort monsieur kende on nyos alingi ko sala net ateka plan ndenge ba mesala ko bomba bango na armée ba militaire o monique oyo za colonel yo za ka sena ye yo za ka subalterne na ye o monique za rwandais arabete masasi comme ça déjà tant que ba Rwanda déjà ba bana mboka ba siliki ekozala malamu respect ko kota mais to so kebisa Grande-Bretagne o yoko yibaka ba minere na biso pona kaka biso to kufaka biso to nyuko maka yoko yibaka ba minere na biso yako bomaka ba congolais wena nzela ya ba guerre ya procuration en tout cas to kebiso o tina ba réfugiés na Rwanda po ba yako envahir biso keba to lingi biloko na te si déjà tu comprends ba bisale nyos wana na pesa numéro na ngapola ba obalinga pesa ba opinion na bango pe balinga tinda pa mwana manya moi soutien peu et ko zana bien numéro na plus 243 951 67 35 la zone premièrement manembe plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35 Nzamba pambola bino nyonso nzamba batela mboka na biso Congo nzamba batela président de la République sala mosala lokola ya Esther azaki na ndaka bokonzi solution mboka na ye solution pour la protection ba bandeko na ye ezalaki na maboko na ye solution Congo nzamba maboko no papa Fachi Beton donc ça va la Congo sonete sala mosala
nzamba pambola yo ko bonne excuse. OK, merci mutu comme na suka émission na biso na mesana mingi koloba ke mitune zaki yanga ba réponse zaki invité na ngai bakaya bakashala on se ba posa comme na biso ba numéro na biso ezawana tokutani biso na bino mbala sima bye bye. Tokangi soki tokotuma pe totumbi on a coup de babomi général moro buna kuna na ba 123 bomi général mais bino bokangi ba général na bango botiki bango mwana mboka wana nde eza ba méthode ya banga kaka bango ya coopération to banga su bango te makamba sali suko bino bozo banga oboma bango pourquoi to bazoki pe Rwanda moko kuna na Kisangani bazuye po biso tozana mo respect ba critique pas ba police et pas la police comme ça même bango bisika ba kosambisa la bango mais to ko mona keke no ba eza trop to changer méthode sikoyo même ba to goma baloba kiango en tout cas sur le sol congolais au Caire rwandais nde tozoke na opération wana sur le sol congolais au Caire rwandais baza plein ba service ya l'été ezali pour bakoma ba service ya renseignement pour bakoma na ba maison wana nyonso réseaux sociaux zolo banango ba information zolo kana réseaux sociaux bisika nyonso ba maison wana batu bazali tozotambusa ngo afin que pour kopesa service na biso ya renseignement bazwa bandako wana bakende kuluka na bandako wana pour so biso to kangi directement to ko se faire justice ko tumba to nyonso to kolika ko sala parce que non c'est trop il faut vraiment Rwanda ayeba ke biso to zabana na yete to zape basi na yete alina yeba biso babele po Grande-Bretagne azana sima kuna meba nganga nzambe ya Grande-Bretagne ba lobby makambu Paul Kagame la politique de Paul Kagame est immorale. Paul Kagame est en train de pratiquer une justice, une politique immorale. Qu'on soit comme réfugié, qu'on a kotika kuna ya azana mabele penzate mais azana politique moko aketika bona mboka musu Grande-Bretagne akoye bakango ya solo. Akomi kosoma mabele na bamboka nyonso Kagame na RDC pour na ba nyonso wana azo bango na compte na ye babundisa RDC afin que yazwa mboka ekosimba te mboka ezana ilaka na nzambe mboka oyo ya Kagame te na lakele Kagame yo likozo mabele oyo mukolo bakela mabele oyo zalaka mukolo bakabula ka mabele na 1885 oyo zalaka lelo ko boto lango eza richesse na biso eza héritage na biso ono sa kotelema akoboto la biso mabele oyo Kagame o mabele ya bato RDC pe kotika la RDC ata ete bakoyaka na nzela sima ya M23 bayi babiso mabele na lakeli bango au nom de Jésus-Christ o bakoluka biso ezongela bango bato bazonga biso to kufaka ezongela bango liwa ezongela bango ta kombo na Yesu wala musala nzamu takoloba guerre kozonga kuna kaka na kuna ekozonga kuna na Rwanda mwana mboka na lakeli o Kagame okoni okola Congolais jusqu'à on tangisa biso makila jusqu'à quand pardon nazala kanda na yo Kagame kanda na yo Kagame mon père Museveni fils aussi na rencontre na chef voilà pourquoi tala susu aventurer mususu wana mwana Museveni apesi nzela pa ya ba noko na ye bakotsa basoda a noko ni Kagame alo tango siko biso to bandi ko bimisa ngona mpwasa akomo akuta na president Fachi azana makambo ya kokuta na ya kosolola na ye parce que azana batu na ye lobi azana batu na présidence o balinganaka o bayoka na basololaka a partir ya bango nde bakokuta na president Fachi ayebise makambo na koyebisa ye oh president Fachi azobenga déjà que meilleur président de la RDC na sana makambo na koyebisa yo bona ba M23 wana bo solola na bango nde makambo zoyela ba solola na M23 ayoka ba revendication na bango donc a encourager dialogue entre papa Fachi na ba M23 donc azo encourager ba même makambo ni bango bazalango bakota na kati ya gouvernement bakota na kati ya armée qui voana ekoma lokola to sala kana une année bango ba diriger une année biso to diriger ekosimba te ba Rwandais bakoma na gouvernement lelo ko to bazawana to linga balongwa batozo asuba Rwanda mususu jamais to ko dialoguer te to kende kana nzela bitumba sili so ba ko zo na nzela bitumba bazwa mais bakoko kapete po lelo armée na biso za déterminé ba lobi opération récupérer Bunagana. OK mwana mboka ba biteve zango comme na situation na biso mwana bano ezani pe numéro ya téléphone oui mwana bana ezali encouragement la présidente de la République ko tinda ki grand fort pour la opération ba militaire pour la baza activer baza vraiment na kati ya kulendi sama kuna renfort tindala kibango lelo marche ko sala makuna na kati ya Kivu pona ko soutenir FARDC pe pona ko condamner invasion rwandaise na kati ya mboka na biso bino kona nyo to ko sepela kanango mais président de la République ozala ba dongoli biso pembeni na kati ya gouvernement ba dongoli biso baza na kati ya armée ba ko sala ka koteka ka ba plan na biso baza nanu alors opération wana ko bandaki na kati ya armée ya ko longola ba payano sala bisika elikolo ya kotia ka bana mboka esa malamu mais activer yango na kati ya Assemblée nationale ne ba bandi opération et ezala vraiment active bakanga
et que pesa vraiment le coup na mokonza mboka na biso papa Fachi Beton bato ba ko tambola ko pe relation yo kakano base yo kela bana Congo po yo kande tozana yo mwana mboka tozotela elika nzamba telemisi kuna pona na nzela na yo na ba situation bo itango kolela kamboka na biso yo kozala pona biso solution donc na biso protection ndenge yo kozala ka protection ya nzambe biso pe toza protection nzambe mais biso pe mboka na biso ba soldat ba militaire ba protéger biso intégrité na biso ba ko sakana la ngote bato balobi ebele la yo za complice yo moto pesi nzela pa ba ugande bakota nzoka nde bango basalaki piège mpona bazwa biso na kati ya piège mpe lelo bakoma koconsidere biso lokola toza complice yango papa mokonzi zwaki mobali ndenge orenforcaki bafardc renfort mosu ekende oyo nyonso alingi kosala nete ateka plan ndenge bamesala koboma bango na armée bamilitaire omoni ke oyo aza colonel yo ozalaka se na ye yo ozalaka subalterne na ye omoni ke aza rwandais alabete masasi comme ça déjà tant que ba Rwandais déjà bana mboka basiliki ekozala malamu respect kokota mais tozo kebisa Grande-Bretagne oyo yoko yibaka ba minere na biso pona kaka biso to kufaka biso to nyuko maka yoko yibaka ba minere na biso yoko bomaka ba congolais oyo na nzela ya ba guerre ya procuration en tout cas to kebiso otina ba réfugiés na Rwanda po ba yako envahir biso keba to lingi biloko na te si déjà tu comprends bambisale nyos wana na pesa numéro na ngapola ba obali ba pesa ba opinion na bango pe balinga tinda pa mwana manyanga moi soutien pe ekozana bien numéro na nga plus 243 951 67 35 la zone le penza moi manembe plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35 Nzamba pambola bino nyonso nzamba batela mboka na biso Congo nzamba batela président de la République sala mosala lokola ya Esther azaki na ndako bokonzi solution mboka na ye solution pour la protection bandeko na ye ezalaki na maboko na ye solution Congo nzamba maboko no papa Fachi Beton donc ça va la Congo son été sala mosala nzamba pambola yo kombo na excuse. OK, merci mutu comme na suka émission na biso na lesana mine koloba ke mitune ezaki yanga ba réponse ezaki invité na ngai bakaya bakashala on se ba posa komela biso ba numéro na biso ezana tokutani biso na bino mbala sima bye bye.